Entrée ya Montfleury yango wana. Moni entrée ya Montfleury. Okota oyebi? Te, sikoyo kuna tokokota soki toza mpenza tomona epai ya Koffi. Moni oyo entrée ya Montfleury, toexplike na bato bamona. Oyo eza entrée ya Montfleury. Na kati ya Montfleury so okoti, omoni portail wana noir. Nabongisa micro soki olingaka qualité. Omoni omoni portail wana noir wana. Yango wana nde sikoyo entrée ya Montfleury. Oyo moto ata afandaka na Montfleury. Entrée yango wana. Kuna okokuta ba Koffi Olomide baza kuna. Ba Paul Mutu baza kuna. Mpiana. Te bato mosusu bafanda na terrasse. Ma yango omona porte. Babi lupango asime mpene eleki. Papa oyebi te, bayebi te. Abisenga siki te. Bayebi te. Wana tosola yango nsima. Oyo tobetana mpona congé na petit wana Ken Mpiana. Ken Mpiana na olakise ke oyo nde sikoyo asala ye papa na ye langi japonais. Langi japonais. Frère, omoni sikoyo oyo ndenge eza boye, ata Montfleury yango. Toyebi oyo Ye azofanda na Montfleury, mais afanda na Montfleury te. Montfleury yango oyo. Ndenge tokende sikoyo epa na ye. Epa na ye eza boye. Boye. Petit, nayebisaki yo na oboma yo. Ken Mpiana, ngai nalingaka jeu na Koffi Olomide te. Ngai soki omeki na Koffi Olomide na odimine yo. Ngai nasalaka jeu na Koffi Olomide te. Test ya avandaka. Moni matisi oyo tomona bafulu. Bafulu oyo nde tomona. Yoka te yango te olakisa yo. Awa esuki boye Montfleury bato ya Montfleury bango yango. Ata lupango ya na ovanda. Lupango ne yango. Tokota na kati. Yozoloba lupango na yo, lupango na yo tia. Bo lupango banosala na liste. Moi lupango na bango banosala na liste, moi place ba analyse na bango. Ta moto esika afandaka tala. Tala terrasse. Bafulu tout, bafulu tout babwakaka babwakaka yango awa. Dans lupango okende yango azoloba oyo alobi ke lupango ya monene eleki lupango ya Koffi Olomide papa obandi motu yango poto olobi ya ezala bakwiti oyo bato bamela na poto kuna ebusha bato motu ta lupango azoloba alobi eyo lelo oyeleka akende nayeleka ye alaka ebele na kati ya mokilation olandi japonais soda dsp nga soko omeki na Koffi Olomide na odimine yo tala soko condition moto avandaka na condition mwana na aloba avandaka moto avanda na fulu yo kopa yo ovanda na fulu tala soko lupango bozwa yango wana Bi lupango papa chéri eleki lupango. Eh bafana ye bango tu ba ndenge wana ba terrasse awa. Ah, bango tu ndenge moko yaya eleka nde. Koffi Olomide bando fana na Montfleury banda kala. Ala villa. Ala ba immeuble na kati. Na kati ya pa président soko tu ba immeuble na kati ya lupango. Yo mona ba émission bandaka na lupango te. Lupango Koffi koloba te ye na afutaka $300. Akima na bato na nyonga ndako. $300 yo momo nde bato balobi bakolo balukolo lupango akima na $300 ya bato ya mbongo. Yo sikoyo ofanda na poto soit disant okumisa mission na ozalaka na mbongo. Yango nazoyebisa ekonda pekisa mwana mosala na yo Ken Mpiana. Soki ameki na nga na kosilisa ye carrière. Mpe nga nayebi so guerre wana to continue yango. Merci beaucoup napesi na merci beaucoup napesi na Jafar. Oyebi Jafar? Jafar nena. Jafar ADV Loterie. Merci beaucoup na Jafar. Merci beaucoup na na Jafar na business nani. Bon bato ADV Loterie. Merci beaucoup ne bazwi susu ba musicien bango nango bato ba ADV Loterie. Bana babeti nini? Oyebi bango business ekonda business omonaki yango te. Ekonda yo benge ekonda zwi 54 eza ndongo ta. Eza luka danse te. Papa chéri azwi 56. Eza luka danse te. Ona bisako makambo te nango danse te. Makambo ete esalamaka nango déjà. Mais bino ba musicien balongwa likolo ya poto. Te biso ba musicien balongwa likolo ya poto te. Biso poto yo nga nabetela te. Biso poto ya eloko te. Koffi Olomide akomi ba musicien poto na pa pamba te. Oyo eza ba chanson d'or. Zani ya ba nzembo oyo pe yo eza ne d'or eza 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 na nord. Ba chanson d'or ya linga ba mission ba chanson d'or. Ba Fabregas. Ba Patrick Beckham. Ba Bina Fili. Otuninga ba héritier wata. Héritier wata bana ba nzembo ya bien. Mikolo eza nde bongo, lobela nde chanson na yo. Disque eloko osala nzembo nde etikalaka na matoi. Disque etikala olibende mo na ndako, apres etikalaka libende mo boye. Eza ba titre honorifique. Olakisa bana ke nga Lisusu oyo ya bien, oyo ya bien eza ya bakora. Kaka nayebisaki yo mwana na oboma yo. Nayebisaki yo na oboma na kosilisa yo. Mo lupango wana olobela. Ta lupango wana olobela yango. Lupango bopela koleka pe lupango boflei papa. Ah! Papa ata yo moko. Afuta abe $300 mais bakangi congélateur ne awa. Na cuisinière ne ezali awa. Tomoni te. Ezali na kati biloko ya motu balasa yango na toazela nde aya kopesa mbongo wana. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given ba Asali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu. Grand menuisier. Ba invitation en carton na ba fololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Chaud, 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 chaud. Comme je vous ai bien prévenu, awa na Congo esengo tolekisaka likambo te. Soki oye na boye, biso tokoya na boye mpo totrouve solution likambo oyo. Hein? Merci na bato tout, merci na babone nyonso tout ya Congo Esengo. Merci na bato tout batalaka Keo Télévision, notamment Congo Esengo officiel plus télévision. Napesi mbote na boss na nga général manager Clovis Kimpa, papa ya bana motema mwa Doris Kimpa, napesi ye bambote ebele. Encore une fois merci na équipe technique et notamment Arnold Matumona oyo aza ko accompagner nga tout de suite là. Hein? Napesi mbote awa nde bomona biso boye, naza na entrée ya Mont Fleury, grand prêtre Mayatuma Mwaya Moto. Tala makambo eleka awa na na entree ya Mont Fleury. Toye awa tosilisa makambo oyo. Ken Mpiana abi lupango abandaka kofutela na Mont Fleury eleki lupango ya Koffi Olomide na munene. Yango toye tosilisa makambo yango mpo toza na Mont Fleury oyo eza entree ya lupango ya Koffi Olomide ya JB Mpiana oyo alobaki ke lupango ya JB eleki ya bango nyonso tout. Lelo tokozwa en exclusivité lupango oyo Ken Mpiana abandaki kovanda na eza ndeko na nga Landry Japonais soda DSP one bouton akomata deja Gianni Tambu business je te salue. Oh Clovis Fifa eh, zonga na ndako e tokomela gene na moto wino lubika e eh, zonga na ndako e tokomela gene na moto na moto. Oye awa omoni moi oyo biso toyelia moi Tokomi awa awa toa na posa nasi olandaki Ken Mpiana. Wawa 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 show show Bino show nde show. Koffi Olomide atindaka bino bofinga ye. Te ayebi te wana eza guerre ya nga na ye. Guerre ya yo na Eza ye. guerre ya nga na ye na expliquer ye. En tout avant na bala na pesi mbote to na pasteur na nga, pasteur Salin Mwanda na pie ba mbote to na Malueka, pasteur John Moponzi, alongola milima ba bar tu na Matonge, na pie ba mbote to na pesa boss de boss. Ya mokonzi ya ba chaîne nyonso tout. General manager Clovis Fimpa napesi bambote to esika azali, napesa sikoyo mokonzi ya mission tout Koffi Olomide. Papa moni toza lelo tosala émission kuta koloba mingi te eh papa moni toza awa na kwa Mont Fleury yango nayebi so te mpe tomoni lupango awa awa toza na kwa Mont Fleury entrée ya Mont Fleury yango wana moni entrée ya Mont Fleury tokokota oyebi te sikoyo kuna tokokota so tozana mpenza tomona epai ya Koffi moni oyo entrée ya Mont Fleury tosoki na bato bamona oyo eza entrée ya Mont Fleury na kati ya Mont Fleury aso okoti omoni portail yana noir nabongisa micro biso tolingaka qualité omoni omoni portail yana noir wana yango wana nde sikoyo entrée ya Mont Fleury oyo moto ata afandaka na Mont Fleury entrée yango wana kuna okekuta ba Koffi Olomide baza kuna ba Paul Mutu baza kuna ba JB Mpiana te bato mosusu bafanda na terrasse ma yango omona ponte babi lupango ya JB Mpiana eleki papa oyebi te bayebi te azwi 56 vise bayebi te wana tosola yango nsima oyo tobetana mpona corriger na petit wana Ken Mpiana Ken Mpiana na olakise ke oyo nde soki asala ye papa na ye langue japonais oyo na ye na makambo no eza makambo ya Koffi Olomide te ezake ndenge ya budenga langue japonais ndenge ya finginga yango soki naolakise ke ye esika avandaka ye alobi ke afanda na Mont afanda na Mont Fleury te avanda na Mont Fleury yango tokende sikoyo tomona tokenda Arnold Matumona biso toa bato ya tembe Landry Japonais prêtre omoni sikoyo oyo ndenge eza boye entrée ya Mont Fleury yango toyebi oyo ye afanda na Mont Fleury mais afanda na Mont Fleury te Mont Fleury yango oyo tani tokende sikoyo pa na ye pa na eza boye boye oyebi te tokoyeba yango lelo biso toa bato tolingaka tolakisa toclaircir opinion nayebi minute oyo bape nanga Bruno Lubika mbonga pokwa Mbonga sika sika. badota dekana bana tembe makambo oyo bato tu bana besoin fo bamona makambo oyo alobaki tokasa boye omoni ke totiki Mont tokata Fleury boye omoni ke totiki Mont Fleury tokata boye tokatisa oyo totiki Mont Fleury totiki Mont Fleury ya ah Nous sommes, Oti, wa, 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 nous wa. sommes toujours en direct avec Landry Japonais. Soda Bato bakotala DSP. biso bakotala réalité ya palais oyo Ken mpe nalobi eleki ya Quadra ya Koffi Olomide. Lelo bato mpo bamona yango. Toke papa bilobele ezalaka ntina te. Yango na jeu bato ba le 21 bato ba na salon Salon Congo wa. Tobeta na Pullman kuna eza somo. Eza somo na yebisa yo. Tala totiki mo fleri ya. Mwese tokende. Totiki deja mo fleri. Entrée ya mo fleri totiki yango wa. Billet eza combien ya entrée? Billet eza 50 wa yanga ndeko oyo lipasa. Donc billet eza nango kaka $50. $50 okoti okota concert ya mwinda. Mwinda eh mwinda. Mwinda ekepela mapela yebisa yo. Mwinda ekopela. Omoni bato to bana mo fleri awa. Bo bato ba sima sima. Omoni esika esuki. Esukeli awa. Esukela awa ndeni yo mokata ba limite. Nayebi mo fleri. Ye ayebi yango te, ayebi makambo wana te. Yo motya ba limite. Omoni awa esuki awa. Siko omoni awa esuki awa. Petit nayebisaki yo na oboma yo. Ken Mpiana ngai nalingaka jeu na Koffi Olomide te. Ngai soki omeki na Koffi Olomide na odimine yo. Ngai nasalaka jeu na Koffi Olomide te. Esika ye avandaka. Omoni matisi oyo tomona bafulu oyo. Bafulu oyo nde tomona. Yo kaka te yango te olakisa yo. Awa esuki boye moferi bato ya boferi bango yango. Ata lupango ya na ofanda. Lupango ne yango. Tokota na kati. Tokei. Ken Mpiana banda ofanda. Yango lupango atia bino makelele omona makelele. Wa odi. Prouver biso. Nous sommes toujours en direct. Il y a Congo Esengo officiel la plus télévision. Maître. Maître. Maître ane. Moni a. Ah, toi na yango déjà alpon ken. Ah, bon, c'est là to to kota, to expliquer boss. Comprendre, to expliquer boss, boss azala aza wana kati. Comprendre? Luponga na ofanda yango oyo. Okopoa lopango ala ofanda yango oyo akima kuna nyonga bata garantie. Toko nga nakota na kati expliquer boss. Yozoloba lupangu na yo, lupangu na yo tia. Bo lupangu banosala na lise. Papa, omoni pema. Oyo okoti sika omoni mofleri. Omoni mofleri nde ezalaka. Masazo mpe na mofleri ndenge eyalaka. Omoni bato bafanda na mofleri. Asoki toke soki pa grand poète Koffi Olomide. Omoni soki niveau ya lupangu. Pema na biso oyo soki tokoti sikoyo mofleri. Comprendre? Mofleri. Tala ba palin. Omoni malili ya. Omoni mofleri nde yala. Yeso ba mofleri, mofleri, mofleri. Eh, quartier présidentiel. Eh? Moni pe mando meli de. Soda d'esprit. Libindi moko basala na egt. Tokoloba mingi te. Eh, obunga. Obungi. Biso tokoloba trop te. Oye oyo soki omona quartier. Biso tokoloba trop te na Omi mofleri. Onga bandeke na bandeke na bakaka na bati. Mwese towuti na yo na koto tokende. Différence ezali. Papa na esako na dimine yo. Na bena osilisa yo. Poto ekosa bino. Poto ekosa na. Ekosa ken pia na. Moni mo tala mon frère. So ba parler mas, mo ba mon frère. Senti mon frère ya malili. Oyo en direct ya pala Koffi Olomide. Bino mo bomona tala Ken mpe na niveau liboma ebandi na motu na ye. Bato ya maboma balaka ebele na kati ya mokilation. Olandi japonais soda DSP. Nga soko omeki na Koffi Olomide na odimine yo. Tala soko condition moto avandaka na condition mwana na oloba avandaka. Moto avanda na fulu yo kompa yo ovanda na fulu. Tala soko lupango bozwa yango wapi. Ozwa yango wapi papa. Toleka na biso papa. Osanti mo fleuria. Yango nayebisi yo omoni lupango aloloba. Lupango yango. Sikoyo mpo seke fulu ya vanda na fulu. Oh te oh eza ndeni omoni te eza tala kuna mwa mama yango wana donc bafulu tu babwakaka kote oyo bafulu tu babwakaka kote babwakaka yango awa bafulu tu babwakaka awa akimi na bato awa na kati ya lupango ya bato akima na mwa moko akima na nini na mwa moko ya bato congélateur na ye eza awa tuna ye so aza na rechaud ya rechaud ya 4 pla ya 3 ya 3 plaque te atika yango ya chocolat. Ken Mpiana. Bamela biso yango eloko ata oloba oyo afandaka na Montfleury. Montfleury te. Ye kote oyo. Yango esika afandaka akimi na nionga bazutu ya mwa awa na kati ya lupango. Baoluka ye. Nayesaki na oboma yo. Nakobeta yo kao ti na suka lupango ya naloba yango. Ta lupango yango wana oloba. Bongo eza lupango te. Ah, mais ndenge bongo eza lupango te. Eza tobona biso te lupango ya bato ya nango safa. Lupango ya bato ya nango bien. Lupango ya bato ya nango bien na ndenge ya lupango ya bato. Mais na ndenge ye anda kolobelela. Ndenge anda okende sikoyo nzoka nde mo soki aye bamoni bakokanga ye. Ah? Po akima bato na mboka bato ya ndako. Ah, ouais. Oh, mais biso nani asala moto akengelaka mpe asala masayaka. Moto akengela lupango eza ye. Ngai ko leader. Ah, te zela nga kozala na nga na katikati. Yo lata micro na yo, bato ba comprendre. Yo moto na lupango. C'est vrai, Ken mpe nazala awa. Ken mpe nazala awa, mais kozala nazalaka awa, mbongo ya garantie esilaka ye. Atikaka kutu balare ne awa banini ba congélateur ebele, ba cuisinière na ye awa. Donc akendaka disparu boye. Banyongo bato ya lupango akenda nango donc afuta te. Nayebi te so nde nini tokozwa ye wapi, toluka ye kutu fort makasi fort mikolo. Na na poto bino boyeba te Ken mpe na obima na ndako. Ah, toyebaka te. Atikaka mwasi. Toyebaka kutu mwasi yakendaka lokola ndeni, yakendaka lokola ke voyage ne bato bakendaka. Mwene voyage ya kotiki mwasi. Amokobenga mwasi bima na butu. Bima na butu yaka malembe, yaka malembe sakima. Kenda atika congélateur. Congélateur na cuisinière ne. Ya chocolat. Tuna ta famille na biso aza na ngwa ya tika ngwa. Congélateur ya pembe eza wana. Na balaka ba garantie akenda nango c'est ça. Mwa moko 300 dollars. Ba analyse ba ndo salema place. Yango tika tosali awa. Nyoso. Mutu toyebi yango tiango bato bazwa yango. Analyse bato to bayebi bayebi kelandi Japon ba. Bureau na bango yango na bakota na kati kuna. Oyo mona kuna na ngambo. Oyo masa wana eza kanolo alo. Ezaka kuna bureau na bango ya kote oyo kalwano na ngambo kalwano. Kote tiango te bokonza za kuna tala tiango boye. Kote kalwano bosu kote oyo. Okomprendre obeta yo. Kote eza kalwano, kote eza suko bato bakokende ndeti ipene. Donc oyo toya lokola neti na na seliki quoi. Eza mot fleuri te. Ya fana na mot fleuri te. Te bana to bayino kuna, omoni to bayina yo te. Ya otala esika moto afandaka, ya otala. Ye na osambusa na koboma yo, masala nga livre. Livre d'or, na na koboma yo. Zela nanu, zela nanu, zela nanu. Nani alebisi lupango ya bato? Ah? Yango na oyebisa. Yo abebisa ndeni, yango mobuka mapanga bato. Aza desordre, aza salite. Ta moto esika afandaka, tala. Tala terrasse. Bafulu tu, bafulu tu babwakaka, babwakaka yango awa. Dans lupango oyo Ken yango azoloba oyo alobi ke lupango ya monene eleki lupango ya Koffi Olomide papa obandi motu yango poto olobi ya ezala bakwiti oyo bato bamela na poto ngene ebusha bato motu ta lupango azoloba oyo alobi yo lelo oyeleka Ken nayeleka ye nayaki epa na ye etaki nga papa na ye ondimi quand même que papa chéri azwi 56 visa eza pete te olobi 56 visa abi lupango papa chéri eleki lupango ye bango tu bandenge wana baterasi awa. Ah, bango tu ndenge moko yaya, elekana nde. Koffi Olomide bandi ofanda na Montfleury banda kala. Ala villa. Ala ba immeuble na kati. Na kati ya président soko to mona ba immeuble na kati ya lupango. Yo mona ba émission banda kala lupango te. Lupango Koffi koloba te. Ye na afutaka $300. Akima na bato na nyonga ndako. $300 yo momo nde bato balobi bakolo ba lupango. Akima na $300 ya bato ya mbongo. Yo sikoyo ofanda na poto soit disant okumisa mission na ozalaka na mbongo. Yango nazo yebisa ekonda. Pekisa mwana mosala na yo Ken Mpiana. Soki ameki na nga, nakosilisa ye carrière. Pe nga nayebi so guerre wana to continue yango. Totika yango te nga na lanso nga na soda te pe libindi moko. Nabanga bitumba te ta na bimi elo na moyi. Ah milinga, ah mwa milinga. Kasi solo ndenge ye pe aza na maladi. Ah aza na maladi ya ndenge nini? Moni basolo wana ezobima te ba fulu wana. Yango moni matama ne ezovimbaka kaka. Eyaka na poto. Eh poto bozala pe santé noke traitement te. Jour ebeta yo keba oyoka mo bamemi bango mbangu mbangu. Ah landi japonais. Oh, bato tu bano ya analyse bango tu awa. Mais toyebi ke na kati pe ba compliquer biso po tozwa image. Te ba compliquer. Mabe eza to salir image ya mutu. Te esengaki bongo. Esengaki bongo bato bazali soki tokutaki prêtre ye moko po prêtre ye moko aza te. Bato tokuti ba travailler so prêtre alaki ngo omona ke bazozwa image na kati. Okomprendre? Awa tembe ekomi ya ba visa. Tembe ekomi ya ba visa topusana boye. Tembe ekomi ya ba visa. Bato bakomi kotya makelele mpo na ba visa. Tomoni orchestre BCBG ezwi 56 visa ya États-Unis. 56 visa ya États-Unis. Orchestre BCBG. Papa, papa makambo wana tokolobela yango te. Omoni ba musiciens. Musicien faut ozala na charisme. Musicien aza motu asalaka publicité ne publicité ya musicien eza ke oyo azoteka. Musicien faut alakisa mapangu, musicien faut alakisa bambongo, musicien faut alakisa bamituka, musicien faut alakisa bamakambo ebele. Mais sikoyo musicien akolakisa bapasseport na TV te, wana makambo. Merci beaucoup, napesi na merci beaucoup, napesi na Jafar. Oyebi Jafar? Jafar nena. Jafar ADV Loterie. Merci beaucoup na Jafar, merci beaucoup na Jafar na business nani bato ADV Loterie. Merci beaucoup nde bazwi susu bamusicien bango nango, bato ba DV Loterie. Bane babeti TV. Oyebi bango, business ekonda, business omonaki yango te. Ekonda yo benge ekonda zwi 54 visa ndenge otya. Eza eluka danse te. Papa Chéri azwi 56. Eza eluka danse te. Wana bisako makambo te, eza nango danse te, makambo ete esalamaka nango déjà. Mais bino bamise balongwa likolo ya poto. Te, biso bamise balongwa likolo ya poto te. Biso poto yoka na betela te, biso poto ya eloko te. Koffi Olomide akomi bamise poto na pa pamba te. Biso poto, poto eza nango eloko koloba kutu te. Ocomprendre? Poto eza eloko te. Mise faut ozala na charisme na yo. So oza na charisme, ozala bien. Mpe mise koya te ke oye na saki echasse mo ya viva o nini moko boye, oya kolobela bato ke onga makambo ya bapasseport, o makambo mani te. Yango nazoyi soki business ekonda, eza ba agence mikolo boyebi te develo te, bakobeta na Europe yango mpe ye yango mpe ezalaka nango me mikanda nango ebimaki te. Mikanda nango soki ebimi, yango wana ebimi. Donc bato tu balingaka Quartier Latin bazala bango calme. Nayebi se kake na koboma mwana wana. Ozwi data oyoka Ouragan et aussi ozwi data oyoka Dynastie Volume 2 ya Soki. Merci beaucoup na Ferre Gola. Ferre Gola, Dynastie kitoko, Dynastie kitoko, makambo tu kitoko. Ferre asali clip ya bien, ape na mayele ya malamu. Disque ya Ferre en tout cas kitoko ya makasi. Mpe oyebi ke Quartier Latin eza na kati wana, donc eza mpena kitoko makasi. Ah, mais eloko so nangi naloba mpe ke bato fo bayebaka orchestre Ferre eza kombo ke Denis, Denis Musika te. Ken Piana azomanke président ya mboka oyo, oyebi yango. Ye azobenga orchestre, ye azobenga orchestre ya Ferre, ye azobenga yango ke Denis Musika. Eza ozomanke mama présidence ya mboka oyo. Mpo na nini oyebi alobi yango bongo? Mpo wani alobi yango? Mpo wani? Mpo na Ferre ayemba nani? Ayemba Davine Mangaya, grand prêtre. Napesi grand prêtre Davine Mangaya mbota to ya motema, mare na biso Fani. Okomprendre ndenge Ferre alelaki mama Denis? Okomprendre yango? Akobenga orchestre Ferre Denis Musika. Eza manque ya respect. Yo koma te mama présidence ya mboka te, ye aza numéro 1. Okomprendre ya bamama tout oyo baprésente na kati ya Afrique awa, yokomanke ye te. Donc ndenge aza na baproblème so aye mboka oyo, aoya mpe su mboka oyo te. Yo mobengana bato na mboka. Mboka na ngai. Nga na fe congolais, nga na fe congolais. Congolais asa mabe, sala bajeune na okota bajeune na yo mosisi. Bino boloba bato batusha makambo, bino to batusha makambo te. Ntango ozo orchestre wana Denis Musika, eza mpo oloba nini? Eza kofinga président mboka, eza kofinga mama. Nga so omeki na mboka oyo, na odegi na okitisa yo, mpo nga na soda DSP libini moko. Nga naza soda mboka, naza soda mboka oyo. Na bisiko lelo, ntango Koffi Olomide avandi boye, abengi abi bomonaka bebe na Bercy te, bebe yango ezalaka nani? Bato bango bayebi, bato bango bayebi deja bebe yango, deja bayebaki ye. Babebe bayebaki na poto te, bayebaki eloko moko te, bayebaki mpe nzela moko te. Baolakisa bebe ye ingeti oyo, baolakisa nzela boye, vanda boye, Bercy yango ta poto yango, bebe bayebi ye. Eyeba pembe oyo ebetaka fimbwa. Oh, nga na moto nga na pembe ni ebeta. Pembe ebetaka fimbwa. Ya fimbwa ninga mlalo ba vérité. Pala na ofanda yango, ya lobi pala yango, ta pala na ofanda yango na mo frère. Basa yango tozwa yango. Pala yango na loba ya mo fleuri, yango deya toza na yango awa. Ya bi na mo fleuri, mais eza na mo fleuri te. Eza libanda mo fleuri. Koffi Olomide batuni mama disque d'or, abi aza aposa disque d'or te, seke ba Te, mikolo eza ba chanson d'or. Zani ya banzembo oyo mpe oyo eza ne d'or, oyo eza eza na nord. Bana ba chanson d'or ya loka bana. Ba mission ba chanson d'or, ba Fabregas, ba Patrick Beckham, ba Bina File. Otuninga ba Héritier Wata, Héritier Wata, bana banzembo ya bien. Mikolo eza nde bongo, lobela nde chanson na yo. Disque eloko osala nzembo nde etikala bato na matoi. Disque etikala olibende mo na ndako, apres etikaka libende mo boye. Eza ba titre honorifique. Olakisa bana lisusu oyo ya bien, oyo ya bien eza ya bakora, ya bakora oyo tomona baKoffi Olomide bazwa. Omake Mike Tyson pa ye star mo mpe aye, aye bino bosali trophée na kati ya Amérique. Yo mona américain yango ayaki kopresente. Loba ti. Star yango américain ayaki. Yo mona ma pesi na ngai lini oyo ayaki. Lini pesi na ngai. Na ndeni. Obomona ngai nde tozalaka te. Peti na nga palais. Bongo buda yango. Yo mona américain yango ayaki. Biso okomi nde mwana gas pabilus. Biso wana oh gas pabilus apesi mbota to. Gas pabilus charge ya mabe ya ba rappeur tout. Yango nazo soki biso ko comparer mikolo quartier latin ba benga. Oyi quartier latin ba benga oni. Ba benga quartier latin mikolo église catholique. Église catholique po wani. Soko boyi yango. Bato tu babima wapi na catholique. Ata oboyi yango, ata osali nini ondima kaka catholique. Ata okeyi bana na yo batanga na église ka catholique. Donc quartier latin eza lokola catholique, ata ofingi na yango, ata olobi no bilobela na yango, ozonga kaka na catholique. Ah ok merci. Concert ya Salon Congo et puis akan tozwa legende volume 2. Kala mingi te bato bazozwa nzembo deya mama si deja yango wana deja ezoleka deya bato bazwa te ya koyoka Cindy Le Cœur. Omoni Cindy Le Cœur Nga nayebi biso lelo Cindy Le Cœur aza le seul musicien oyo na kati ya, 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 ya quartier latin mm. oyo afingama koleka ba musicien tout. Oyebi yango mm. Bato bafinga quartier, bafinga Cindy Le Cœur, bato baloba bilobela ya Cindy Le Cœur, mais azalaka na maîtrise. Lelo yango wana efuti ye. Lifuta nde eza yango, ozomona ba disque, ozomona makambo ebele na kati ya Cindy Le Cœur. Mm. Donc Cindy Le Cœur azo mériter ba biloko wana. Pe bayeba yango ke Cindy Le Cœur oyo atie tembe na ye. Tant Koffi Olomide alobi que Cindy Le Cœur aza grand chanteuse, aleki tous les chanteuses, aleki pe ba musiciens mosusu, ba chanteurs mosusu babeta na kati ya mboko Congo, aleki bango ebele. Oyo atie tembe, atia libaya batia ye batelemisi ye boye, batelemisi ye balouer pena ba ingénieur libanda, bayemba na Cindy Le Cœur so bakokoka. Ah, ok, rapidement ba dédicace. Ouais, pour le resukisa kaka nayebisaki yo mwana na oboma yo. Nayebisaki yo na oboma yo na kosilisa yo. Mo lupango wana olobela. Ta lupango wana olobela yango. Lupango bopela koleka pe lupango boflei papa. Ah! Papa ata yo moko. Afuta abe 300 dollars mais bakangi congélateur ne awa. Na cuisinière ne ezali. Congélateur tomoni te. Ezali na kati biloko ya mutu balasa yango na bazela nde aya kopesa mbongo wana. Papa papa kima bato kokima. Balukaka etiela abengaka te. So aza mobala te basala image mo boye. So aza mobala te so aza makambo lokuta oyo nga na yebi so asala image mo boye atinda mutu moko aya na ndako awa aya aya so bakokange te. Ok, rapidement na moni tokomi da na suka. Mpona kosukisa kaka nayoisaka bato bayaka le 20 le 21 le 21 bato baya na concert na biso te yo osali ah te oza wana salon Congo wana eza salon Congo mpe boya baya kolala tolala kala na bato kokofela mina beta concert ya kala na kati ya ville wana eza nango kaka 50 dollars ya pamba 50 dollars ya pamba bato baya ebele baya na bengisi mpe na nga Paul Mutu bafe na nga ba Bruno Lubika ba Dota de Kana bafe na biso code mondial mpe na nga Willy Musheni keba mpe bokozwa mpe bokosutuka mpe le général manager Clovis Vimpa ye mo akoza sur le terrain biso nde to akasi oyo nalobi te keba omoni nga omona déjà ye donc yango wana bato bayaka le 21 baya mpe na concert na biso taka short na yango yango oyo date esalama concert ya stade te concert ya wapi te tala short kitoko tala kofi na ebota abimi na yango osantira eh, donc bato baya le baya le 21 ouais poitre bato baya le 21 baotala kofi olomide mosala osala bakokomprendre mosala nde tokosala ok merci tokomi daa na suka oyo nakosukisa kaka na bato to balingaka biso zala nasilisa na ngai clin d'œil na bato to balingaka biso napesi mbote na bato to batalaka nga baboni nkuta kongo tala lupango moto anofanda milinga na suka na tala moto anofanda pete tala lupango moto anofanda milinga ekota ezoderange mabe mais ozokanga na tv Oza liboma po to kosa yo. Ken Mpiana to continue bongo nga na osilisa yo na la soki nga na papa na yo. Okopa nga na olakisa bino tout nde boza na kolinga bino te omoni na ye olakisa lipango no wana olobaki nga abangaka te olobaki ke yo mo olobi ke landi japonais ayebi na yebi yango po tena osala emission awa ye mo pa ayebi akokamwa donc nayebi ke odiminue mpe akomona yango mpo na kosisaka na pesi na impasse wana pa docteur Paulin Docteur Paulin Mutombo na pesi mbota to Big Manager DJ Mbiya Obama na pesi so na kati ya Bandal wana Tour Eiffel epai Emmanuel Chikaya ya mère na nga Sandrine na pesi mbota to masa na nga Gucci Tonadio wayaya Gucci Tonadio Gucci Tonadio Kelly Mbeza super boss boss Canada Maluma Bedi chambre du commerce Maluma Bedi chambre du commerce masa na nga Junior Mundele nakobosana te na kati ya kawa PDD masa na nga PDD na pe mbota to maya moto maya tumo maya moto maya tombo na lelo mabe tolata yango nde tolobela yango kala te olata yango papa na biso kala te papa nde toza fo tokende hôpital oyebi ah. fo tokende hôpital ta motu ndako afandela asolo papa aleka na tv ndako ya Koffi Olomide nga naleka loleka nda yo ta ndako ya monene ofanda parking ezalaka te bakar elala libanda neti karo oyo eh. zo pota telema toto wene ye boye ah, image oyo omoni karo ndenge ye boye karo ndenge ye boye elala kaka wana ekotaka te parking ezalaka nango te. Tuna bato tu ya analyse, baoyebi biso car na ezalaka na parking te, eloko mo ezalaka nango te. So tuni moto akengelaka, oyebi biso yango, parking ezalaka na kati te. Ah, ok. Ezogangaganga. Tokomi déjà na suka. Batela kanda na yo, tomonani mikolo. Mare na nga José Awendi. José Awendi. Mare na nga José Awendi. Apesi bambote. Mare de mare, napesi yo mbote ato. Nakobosa te mare Emili Nsemba, tous pepe la metolo. Nabosa te les gars réalisateur na biso. Arnold. Arnold Matungo, napesi ye mbote ato. Arnold, bambote ato. Ok. Tobima na biso, tokisonga Mont-Fleury. Biso ozongi sone Mont-Fleury. Tala lopango ya boye pe, tala, tala milinga, tala, tala sika moto afandaka. Tala, omoni yango? Image. Image, tala, ta ndako moto afandaka, alobaka. Tala lupango na yango wana kuna na kati.